Suivez www.panzasangoyacongo.com. Edino Image. El King. El Rey. Si, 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 si. si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Efelando Cosmos Machoto. Bana Kin, bana Brazza. Oui, on vous invite tous à venir au supermarché ici à Viry-Châtillon. Tozala mbika. Toza wangira. Madeso ya Goma ezali pe awa. Il y a tout, il y a les chikwangues, les haricots, il y a tout. Vous allez retrouver tout, la chaleur est vraiment au top. Toza tout du monde. Mokonzi ya shit. Tala, outa Angola, deux fois te, osakana te. Bina file. Oyo, piodi, tout ezali. Ya osakana te. Awa mpe tosalaka transfert ya mbongo na parti ya eza boza, toza na ria, toza mpe na MoneyGram, plus mpe famille kaka nde tobaka Lambert ofuti awa, bapesi bino kuna na Kini. Boya ebele ebele na superette awa na Viry Châtillon, tosalaka nyonso. Awa bashenisha omona biloko toa. Kasi napesi kaka mwana nga tene mpe mbote na Angola na Irene. Bolingo eza awa vraiment, oye tokopesa, bokosomba chaleureux, bokuta biso madame Makemba, biloko nyonso, mafuta mbila ya RDC. Bino mo bomonaka elengi ya place, elengi ya superette na biso ya ser na biso Misha, eloko nyonso oyo oluka ata mokilanga nde ozwa na awa. Mboye ebele toa na Viry-Châtillon, donc awa tout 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 ezali, donc oyo nyonso boluka poso ntaba bokozwa awa. Toa na Edino Image, bino moko kaka bomona tokos. Olingi kodefa mbongo, toyebi nde tokosala, otika eloko moko ya valeur, defisi yo mbongo mpo tosala babesoin, toza wana mpona bino. Yango nde kaka chenisha bitumba, c'est tout. Tokokutanela wapi? Tokokutanela wapi? Zonga. Toyeli bino changement ya mwa changement programme te mais changement ya salle. Toza na biso kaka na Saint-Denis na boulevard de la Libération numéro 17 toujours. Eza toujours na rez-de-chaussée. Mais entrée nde eza même entrée te. Tokoki kokota na entrée wana mais kokende vers na suka eza toujours na rez-de-chaussée. Donc euh, changer parce que kuna tomonaki eza monene mingi te awa mpona kopanza monene eza mpena sala monene makasi. Donc tozali ya vendredi à partir ya 20 heures, toza samedi à partir ya 20 heures na samedi oyo tokende panza ya le 18 janvier. Donc tobengi bino nyonso toboya tosala matanga ndeko na biso oyo aza na kati ya moko aza na malili, toya tolela ye etikali ba dernier jour oke tokende kotika ye na nzela ya lilita. Yango wana topesi bino changement sale te, eza nango bonyokama na bino te, eza kaka na même adresse mais porte oyo mosusu te, mais porte ya suka. So bokomi na porte wana botala vers bokende vers nini, porte ya suka eza toujours kaka na rez-de-chaussée. De toutes les façons tozala na bato balakisa bino place nini ezali. Maman ndenge kaka maman Mami alobi, donc changement ya salle, tozaka même adresse 17 boulevard Libération, mais tochange nde salle. Salle tozwi tozwi ya monene mpona ti na enterrement, toza na même salle, tochange susu te. Tozela bino vendredi, samedi, tozali na même salle. Merci, à vendredi, samedi. Kaka ndenge bamama balobi, donc vendredi na samedi, donc eza kaka na boulevard eh, Libération numéro 17. Donc so bokoti, donc première porte oyo bokotaki ya liboso te, deuxième porte na rez-de-chaussée. Donc toza wana du vendredi à samedi. Donc tozela bino awa yango topesa bino baannonce mpona ndeko na bino, sœur na bino, mwana na bino Joli. Alors topasse awa vendredi na samedi. Merci, merci, merci. Mais bino bandeko nyonso tu bamama ya lisalisi, Joli azalaki moto ya lisalisi, bopartage video et permettre baninga oyo baa na adresse te bameka kozwa adresse, baninga oyo bayebi programme te bazwa programme. Topartage vraiment video etambola na bafacebook na biso, etambola na bawhatsapp po permettre ke bandeko mosusu mpe bazwa adresse. En tout cas tozozela bino, tolela moninga, bana baa na besoin bamona nini, soutien na bino vraiment ezosala bana bien, ezosala vraiment biso nyonso tout bien. Bana na baza ya biso, biso nde moto totikali na bango, batikali baorphelin na biso. Ntango bazomona ezopesa bango courage mpe force. Vraiment tozocompte boya mpona kolela ndeko na biso Joli Mwadi oyo bolingaki, oyo aza leki, oyo aza yaya, oyo aza tata mwasi, aza ndeko mpona biso nyonso tu. Bandeko na nga, tokutani kaka vendredi à partir ya 20 heures. Oyo mpe amoni ke akoya na lisungi ya mwa koka, mwa jus, mwa mai, en tout cas motu nyonso aza le bienvenu mpona kolela ndeko na biso. Biso nyonso tu tozaka eloko moko, biso nyonso tu tosalaki matanga ndeko na biso ekende na ndenge ya kimia, tokunda ye na ndenge alingelaki na kimia. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci. Vendredi, samedi. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrike, esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa, boza na problème oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nalokende na Angola. Owapi Global Express. No bato bozali na Kisasa, soki batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana, okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai, Global PM Express. Patrick Maloven. Aire d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrike, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te. Eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku. Wana okomona Global Femme Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Femme Express ezali agence ya sur oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express, ya Marwa Fengi.